Ojali kofinga ngai zoba po ete nandimeli toma na Yesu Kimbangu, ye nde mosikoli nanga, mayele ya bomoto ekosi yo. Mayele ojali komikumisa ejali ya mikili mya poto, mondele kutwa ndimi Nzambe Kimbangu, na yo na ye nani aleki moninga. Tubokele papa Reverend Antoni Sakobada Mbote wiza kuntwala nkangu kakuvana kya mbote yetambula kya mbote kwa sedeto mweni sedeto tata Sakuba dya mbote yandi sololo se dya kimvuka kya batata bonso bwena kimvuka kya mama mwilu idya wizili kwa beto dibundu diyangalale mukuntonda bika twamvana kya mbote munankumbwa se mwana ye mwanda velela munkumbwa se mwana mwanda velela tutondele ela masa kiza kuntwala dibundu kantonda yekatambula kya mbote kya lukumu kya ngolo kwa sedieto tata mwanda velela nkumbu andi mama lukembe ladio Rita hunu muna dibundu dieto babingi bena koko bakibongele ba ukibeni olieka solwa ukibongele kabeti lako masemeto ba ovo muntu kafutia ntikila kuna mosi kuna zole na teye kuna kumi kansi ndonga unu mudibundu didi kasalidi kilongiko wekina passer e mamu makiselo kazei moko bula kuntele vondazika mafa oh s'il vous plaît uniforme ya bola yenina oh s'il vous plaît uniforme ya mboteko muda kazei koskalia kiselo bweka futia sala wavyoka directement passer nsololo ya nzambi ya kesebeni yenina bika twatona ngudieto mama lukembe ladio kimpongo Rita munankumba se ye mwana ye mwanda velela munkumba se mwana mwanda velela diawulivuili banlongo ingeye ngeye futikala wanlongo yovo mono mfutikala wanlongo mudibundu dia nlongo dibundu dia nlongo dina ye mfumu wa nlongo itata Simoni Kimbangu idiawu batata ye bamama kiese kina yeto kakena ye bankakako tuyangalalanga muna konso la ntangu wau tumweni sedeto tata mwanda velela tusamba munazola kwa ngesi ye mwana ye mwanda velela tufukamane muvutule funda dia matondo kwa beno batatu bandongo munankebalo tukebelenge fuku dia mvimba lutomoesenengekia tuizilingi munzo ya nzambi nzo ya vauka muwelongi dinakuta kwa betu pasi twalunda twasalela dio lumuki mosi utuvengela kya mpasi kina tukuzitanga mbalu kwangeta twa nzambi ntangu lutuveni mpasi voto kivelelesa ankwa ntsambu bavelela muntima kadisi bamona nzambi lumbu sambano kya ntsambu kya vundu unu ilumbu kya lumingu kiwavunda nge wa nzambi tu matempelo mazinzo za nzambi mamenizibuka munza ya mvimba mukembelela yesanisi nange wa nzambi tu betu mpeku ku Yerusalemi katubilakane dioko kadi meso manza ya mvimba matalidi ku Yerusalemi bika bisambu bya Yerusalemi byavuluza nza ya mvimba zulu ikunda kenu toto intsikula malo Betu katule kulusonga kumena munza. Beno lutomeneza mena munza. Tala zimvita, tala lufu, tala malatu. Malema mpe makotele munza ya mvima. Beno insalisi muna ntangwa mpasi. Luiza la tusalisa. Banzela Afrique, banzela Congo Brazza, Congo Kinshasa, Congo Angola. Makongo ma matatu mena muna nsilulu za beno batatu banlongo. Banzela mbuta za dibundu minkuikizi yeminde mbikuikila. Banzela kwa nkangu kotanga mu Yerusalemi, ye nkangu ovaikanga mu Yerusalemi. Matukuizilanga mu Yerusalemi bento mene mazaba. Bika ndose zenu za tala kuna est lwa simamvita. Sito vaika kungana ilanda programu siri kunima. Vitentu salamanima kekisa sumu leonza vya kalepi unazola kwa ngese ye mwane mwanda welela. Amen. Na kombo ya tata mwana tata molimo santo. Tolandi matei na biso oyo batei biso na papa Nlongi. Ye abandelaki na banzembo ya Bayuda, akene mibeko, mikanda na ye ya suka toyoki tobomba tosalela mpo na mokolo wana tobika. Ntango tokomi ntango ya pasi, il faut tobondelaka mingi. Tovanda lisusu te, tozala kati na mabondeli. Mokili eza ya koningana. Banani bakotia kimia? Biso bandimi nde tokotia kimia na mokili. Moto mosusu azali te. Yango te tozosenga mabondeli ezala ya mingi. Ntango batata na biso bazalaki, soki bamoni likambo, bayoki likambo, baza kotinda mabondeli na bandimi. Ndenge moko mpe mokolo ya lelo fo tosambelaka mingi. Na 81 na bofongoli ndako oyo ya Nzambe, tempelo, bapapa balobaki ete lokola tosilisi botongi mpe tofongoli ndako oyo, makambo ebandi. Tozalaki koyeba ntina yango te, me lelo toyebi ntina nini makambo ebandi. Nkolo Yesu amonaka makambo oyo na ntango na bango na ekeke ya misato. Alobaka na bayekoli, kuna tozokende, mokili ekoningana, pasi ekozala, makambo ya ndenge na ndenge ekozala. Na ntango na tata Simon Kimbangu na 21, ndenge moko alobaki ke mokili ekoningana, pasi ekozala. Bapapa mpe babombaki te. Ezali ntango mpe biso toza kotonga Yelusalemi. Na Yelusalemi ya kala ntango baza kotonga ko kati na mabondeli, biso mpe kati na mabondeli. Sika nyonso ozali mpe okozalaka, kobosana mabondeli te. Totiaka mabondeli na mpo na mokili mobimba, mpo na biso moko kaka te. Tokimia ezala. Likambo ya Tata Nzambe eyaka na malembe te. Likambo ya Tata Nzambe eyaka na makasi. Oyo nyonso tozomona na miso ekosila, nsima nde kimia ekokota. Te wana surtout biso toza na Yelusalemi, tosambelaka mingi. Oyo makambo Nzambe abongiseli biso ya minene minene, ya mabe te kasi ya malamu. Epa toza kokende kosepela ekozala. Yango wana ntango wana Papa Diangenda alobi ngai nakozala te, me oyo Nzambe akobongisela bino ezosala nga mpasi mpo ngai nakozala te. Bokozala na esengo ya mingi, me bozala makasi na mabondeli. Tozala na lolendo te, tolanda oyo Nzambe aza koteya biso, oyo bazali kopesa biso. Nzambe nde moto ya kimia, ye nde apesaka kimia. Biso bandimi ya Tata Simon Kimbangu tokotaka na makambo ya bato mosusu te. Kuna baza kobunda, yo mpe oke kokota. Kuna baza koswana, yo oza kokende kokota. Kuna bazosala boye, eh. Wana te. Yango tolobi tozala na lolendo te. Nzembo moko bajejeki bayembaka, Tata Nzambe salisa biso. Donc Tata Nzambe asalisa biso. Kati na nzembo wana eza na makambo ebele, soki bazali bayemba po ete tolanda maloba nini eza na kati. Oyo ezali ezaleli ya mondimi, ndenge nini tokoki kovandela kati na mokili oyo, ndenge ya kosalela Tata Nzambe. Pamba te Bible alobi bamosusu bakoyoka me bakomona yango te, bamosusu mpe komona yango na miso. Position ya yo mondimi otelemeli wapi? Soki bango bajejeki basilisi dirigeant nzembo bakoyembela biso, mondimi ozala mwinda. Mwinda nde ekongengelaka moto. Soki mwinda ezali te, moye engengela yo ezali te, mpo na kolakisa ke toza na elembo. Moto na moto aza na elembo na ye. Tozala mwinda. Jejeki. Na pasi oyo tokomonaka, longola bandimi banso posa ya mokili, kopesa bango posa makambo na yo, pamba te bobangi bwa Nzambe bozali lisusu te, bazali kowela bisengo bya mokili, bazali kobosana bokonzi bwa likolo. Nyonso wana bososoli bojangi biso. Soki totali na mokanda wa Nzambe, bobangi bwa Nzambe ebandeli ya mayele. Ntango moto akozangaka bobangi bwa Nzambe, ntango wana masumu mayelaka ye. O Tata Nzambe, salisa biso. O Tata Nzambe, salisa biso. Soki totali na mokili mobimba, kimia ezali te. Bato bazali koboma na bango na bango lokola biloko bizangi ntina. O Tata Nzambe, salisa biso. O Tata Nzambe, limbisa biso. Tata Nzambe, salisa biso. Tata Nzambe, salisa biso na pasi oyo tokomonaka, longola bandimi banso posa ya mokili, kopesa bango. Bobangi bwa Nzambe bozali lisusu te. Bazali kowela bisengo bya mokili, bazali kobosana bokonzi bwa likolo. Nyonso wana bososoli bozangi biso. Bango na bango. Oyo bazanga bakosala mpe lisanga na bango kokabwani. Ekoteli biso. Tata Nzambe, Kokisa biso. Tata Nzambe, Kokisa biso. Soki totali bato bakoki kobongisa mokili oyo. Bobele balingi. Soki bayokani, basangani mpe batosi mibeko, kimia Ekoyela biso. Na ndenge nini? Na mabondeli. Na ndenge nini? Na mabondeli. Tata Nzambe, Salisa biso. Tata Nzambe, salisa biso. Na pasi oyo tokomonaka. Longola bandimi banso posa ya mokili. Kopesa bango posa makambo na yo. Pamba te bobangi bwa Nzambe bozali lisusu te. Bazali kowela. Totelemela wana na ndenge ete tozali bandimi. Bobangi ya Tata Nzambe tozala nango. Biso tozowelela ya likolo, eza ya se te. Mais soki tolongi, kosepela ekozala. Chorale des dirigeants, mondimi zala mwinda. Bandimi, bandimi, bozala mwinda. Mwinda mwa bino mongenda okati ya molili, mongengela molili mwa. Mokili mobimba, motondi na mabe, bino nde bokolongola yango. Mokili mobimba, motondi na mabe, bino nde bokolongola yango. Mwinda mwa bino mongenga okati ya molili, mongengela molili mwa. Mokili mobimba, motondi na mabe, bino nde bokolongola yango. Mokili mobimba, motondi na mabe, bino nde bokolongola yango. Bandimi, bandimi, bozala nzela. Bandimi, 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 bozala nzela. Bato ya mokili bayebi nzela te, bino nde bokolakisa bango. Mokili mobimba, motondi na mabe, bino nde bokolakisa bango. Mokili mobimba, motondi na mabe, bino nde bokolakisa bango. Merci dirigeant. Biso nde bandimi. Tozali nzela mpo tolakisa na mokili mobimba mpo mokili eza ya kobeba, mpasi ekoteli biso. Toza na minduki te, toza na mbeli te, banzete te, me mabondeli Nzambe nde akotia kimia. Ndenge toza kotonga Yelusalemi, kimia awa fo tomema makambo ya malamu, tokobimaka mpe na makambo ya malamu. Jeteki Yelusalemi, mboka ya kimia, tolakisa kimia, kimia na Yelusalemi. Jeteki toza koloba yango mpamba te, biso moko tokanisa mpasi oyo ekoteli biso na mokili mobimba. Soki tozosenga makambo ezali koya ya minene minene, tokomi na baperiode ezali ke pasi likolo ya pasi. Biso tokolemba te na botongi ya Yelusalemi, kimia na Yelusalemi. Jeteki. Kimia, kimia, Kongo kakamba, Yerusalemi. Kimia, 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 Kongo kakamba, Yerusalemi. Bolingo, mibeko, misala, Kongo kakamba, Yerusalemi. Esengo, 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 Kongo kakamba, Yerusalemi. Esengo, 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 Yerusalemi. Bomoi, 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 omboka kamba, Yerusalemi. Bomoi, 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 Misala, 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 Kongo kaka. Merci Jeteki. Nzembo moko etikali kasi lere mpe ekei, pamba te nyonso misato tosengi likambo ezali. Papa Mfuma Mbanza Dialunga na Kiangani alobi ntango mai nyonso ekokauka, Etikali kaka mai ya tunungu oyo bamama basokolaka mingi. Yo olingi komela mai te, okomela mai nini? Biso bato ya Nkamba toyebi likambo wana. Papa Mfuma Longo, Papa Diangienda alobi na 5 mois ntango bazalaki awa, source oyo babengi source, ebandeli ya source eyebanaka neti ebale na Lualaba. Me ebale ezali kokauka, bamai oyo eza na source ebandi kokauka, etikali kaka mai moko. Me mbisi ya mai kuna na source soki ebandi kokauka, aza kolanda kaka mai ndenge ezokokende, eza kokende, ezokokende kuna, ebandi kokauka, ye aza kolanda mai. Suka na yango mai nyonso ekauki, me akolanda te, akomona soki libulo ya monene ezali, akoti mpo bamai nyonso ekauki. Tokokimela wapi? Tokokende wapi? Bamai nyonso ekauki, me eza na lizipa monene oyo bango bakenda kokota mpo babika. Ntango Tata Nzambe abebisaki mokili na mai, mbisi ya mai nde abikaka mpo amesana kuna, me bato nyonso bakufaki, biloko nyonso ekufaki. Sikawa likambo monene eza koyela biso, tokokimela wapi? Tokende kokota wapi? Mbisi wana kokota wapi? Makanda mamo faki, ata yo oyemba yango soki elakisi ke eza na esika Nzambe akanisela biso tokokimela. Papa Diangienda alobaki yango na 5 mois. Talaka mokili ndenge eza kotambola, okoyeba Nzambe nde okoyeba secret na ye. Makambo mingi toyokaka, tolekisaka yango, tomonaka yango makambo ya pamba, me sikoyo tokomi na kati na likambo, il faut tosambela. Faki makanda mamo. Merci Faki, jeteki bozonga boyemba nzembo wana, naboyi kokende na niongo. Pamba te oyo ezali note, maloba eyokani te. Biso note toyebi yango te. Mais nzembo alobi makambo. Oyo elobaki Mfuma Long Papa Diangienda elakisi que kokimela mwana moto kaka mboka se moko Yeluselemi. Yango nde tozali kotonga. Mabota na mabota tokoya kokutana awa. Nzela mosusu ezali te ndenge Faki ayembi yango. Bota nyonso epai mosusu kaka Jeteki. Merci Jeteki. Bolimbisa toke molai mais makambo eza komona.